Bonjour, bonsoir, réseau dépendre Kakana, R.O. Bozo Landabiso. C'est toujours moi, votre humble servante Carmota Maya. Autre m'a dit, la cadette de la presse. Vraiment, dans ce sens, on a battu sur Oyobalandaka. Émission raconte, va continuer toujours à s'abonner massivement à notre chaîne YouTube, Tiananga TV, et vous ne serez jamais déçus. Voilà, merci beaucoup. Et les solos, on a vu ça, il y a Tongo, il y a Lelo. Et ça, les solos, il y a pas si peu mal. Dès que mon bali oyo alandaka azana habitude akolanda ba émission raconte na biso nde azana ba problème moko ezotungisa ye yango abengaki nga la cadette de la presse pona koluka solution parce que alobi na ye moko azomikoka lisusu te mayele na ye esuki azoyeba te asala nini e nayebi ke babona tia nanga TV botikaka nga la cadette de la presse na bino te bama solo nyonso na yaka nango l'émission raconte na Tiananga TV jamais nazanga kozwa solution nazwaka toujours solution et pona ko yebisa bandeko nyonso bapesaka nga ba problème na bango lisolo na biso ya mokolo alelo vraiment kaka ndenge nalobaki na ebandeli eza lisolo moko ya pasi pe mawa ndeko mobali oyo ntango azobetela nga lisolo oyo en tout cas bandeko natangisaki ma ya miso parce que na minute wana namonaki lokwa ndeko na nga ya mobali ndeko mobali oyo kombo na ye eza Christian na profiter déjà pour na kopesa ye ba bonjour esika azali ndeko Christian tanga bengaki ngai alobi na nga la cadette de la presse lisolo oyo na koyebisa yo meka ko partager ngo na ba abonné na bino ya Tiananga TV lisolo oyo ezali ke ndeko Christian azalaka ko vivre na fille moko na kombo ya Natasha et toyebi biso ba fille ya lelo atozo vivre na mibali misato ezolobelo loko tozo trouver no normal ndeko Natasha à part Christian azalaki na garçon mosusu anda ko vivre na ye na kombo ya Gracie azo vivre na Christian azo vivre na Gracie et yaki ko arriver que ndeko Natasha yaki ko koma na zemi kaka ndenge balobaka mwasi nda yebaka polo zemi oki kozano na mibale ebele mais mutu apesi ozemi kozanga okobosa na ye te ndeko Natasha ntango akokoma na zemi akepa Gracie ayebisi Gracie ke Gracie nga ndenge naza boye naza na retard nakomi na zemi na yo Gracie alobi jamais wana zemi na ngai te zemo oza nango ke okolukela mwana na yo wana tata na ye aza mwana na ngai te Natasha lobi Gracie à part yo nazanga mobali mosusu te ngande yoko ebiso na zemi olobaka ezemi naza nango eza ya yo te bongo eza ya nani nde Gracie lobi bakamarade nokuti bayebisanga déjà ke ozalaka moins sérieuse okomi na zemi lokola nga bazosalelaka nga badémarche ya poto yango ye po yakoloba nanga ke oza na zemi na nga jamais zemi ane eza ya ngai te nayebi yango te zemi ane eza ya ngai te Natasha kangamaki Gracie alobi okoma tokita zemi eza ya yo Gracie kaka ndenge alobaki non et non alobi zemi eza ya ngai te tokolukela mwana mokolo na ye mpe lelo ate oboti okomona nga teke natelema un jour naye kodéclare ke Natasha okendaka na zemi na ngai apesanga mwana na ngai jamais zemi ane eza ya ngai te nde Natasha abi bon lokolo obi zemi eza ya yo te merci beaucoup un jour atoyoki na boti parce que zemi nga na kotika kolongola ngo te un jour atoyoki na boti kozwa courage teke ya koya oyo kotuna nga Natasha mwana na nga mpo mokolo okoya na kosopela oma ya moto lokolo obi oyebi zemi oyo te un jour soki na boti bosana mwana oyo Gracie alobi na kotikala mpe koya te parce que zemi ane eza ya ngai te nde Natasha kokendakendaki lokolo abandaki kovivre na de mibali ake koluka Christian ndeko Christian abandaki kosala azalaki na vie ezalaki vraiment stable Natasha ke oyebisa ye ke non Christian ndenge naza boye naza na zemi bandeko Christian lobi na nga la cadette de la presse modèle na nouvelle wana ntango nayokaki yango modèle nasepelaki okoki kozala na ide te parce que bafille nyonso nga na bima na bango basi nyonso nga na bima na bango ata moko te aya koyebisanga ke non Christian ndenge naza boye na zemi na ata moko te
Natacha azalaki mwasa liboso ya koya koyebisanga ke non Christian aza na zemi. En tout cas vraiment na sepelaka esengo nazalaka nango jour wana nayebi te soki nakoki koexplike yango ndenge nini nde nayeki koyebisa Natacha lokolo obi wana zemi na nga yebisanga kaka na minute oyo eloko nyonso kozala na besoin nasalela yo nga Christian nakosala nde Natacha ekoyebisa Christian bon ça va posa na nge eza obala ngai parce que nalingi mwana na biso ntongo nakobota abotama na ndako na biso moko olie nabota ye pa baparent na nga Christian lobi ah bon eloko osengaka nabala yo oui obala nga nde Christian lobi bon problème eza te kende sola na baparent na oso kosalaka ndenge nini oyo akoyebisanga Natacha kendaki kosola na baparent na ye po baparent ya Natacha bayebaki Christian et puis bayebaki Gracie parce que baparent Natacha bandaki kolinga mingi Christian parce que Christian bandaki kosala azalaki vraiment na vie moko ya bien azalaki chaque fin du mois kotiela bango mwa provision kopesa bango mwa quelque chose ndi Natacha ntango aki koannonce nouvelle wana na famille na ye ke Christian alobi azoya kobala ngai po Natacha yebisaki na famille ete ke naza na zemi Christian alobi azoya kobala nga mpo naa na zemi non alobaki bongo te yakende koloba kaka Christian alobi azoya kobala nga mama bosalaka ndenge nini nde mama Natacha alobi bon biso tosalaka boye tozela papa ya toyebisa ye ape papa ya Natacha ye bayebisi ye et famille ya Christian basalaki lettre kaka ndenge ezalaka basalaki lettre et na famille ya Natacha batangi basalaki nanu étape ya liboso oyo tobengaka prédot basali prédot bake na dot bake na mariage civil et puis bake clôturer na religieux sango pe kaka ndenge epanzanaka bayebisi Gracie ke non Natacha uti kobala Gracie alobi bomoni Natacha ebaki deja mokolo zemi wana yango alingaka ya kolatisanga bere omoni te naboyaki mwana wana aza yanga te pas même une année abali akoti na ndako na ye et pardon pas même bamois ebele abali akoti na ndako na ye ya monaki nga kizengi po ya kolatisanga bere Natacha bakoma ya kofanda ndako moko na Christian 9 mois pe ekokaki Natacha ke kobota et ndeko na biso Natacha abotaki normal te abotaki na voix basse te Natacha abotaki na césarienne Natacha abotaki mwana na ye na césarienne aye kobima nde po hôpital azongi ndako et Christian ayeki kopesa mwana wana kombo ya Christiana donc basangisaki Natacha na Christian bapesi mwana kombo ya Christiana Christian lobi mwana oyo il faut azala ndoi ya mama na ngai donc no poste no ezalaki ya mama Christian prénom nde basangisaki kombo ya papa na mama bapesi kombo ya Christiana babandaki kofanda ndako na bango en tout cas bazalaki na ambiance moko donc bazalaki vraiment na ambiance moko ya bien bane mpe eleki nango eleki eza na accident moko esalamaka na rond-point Ngaba soko ozosala omata monga fula na triangle wana bandeko mosusu nayebi boki kose souvenir na accident wana ndeko na biso Gracie azalaki parmi bato oyo bazalaki bavictime na accident wana awutaki église atelemaka azwa transport po azonga ndako nde ayaka kokutana na accident wana baye komema ye na clinique universitaire ntango akomi kuna nde bandeko batalaka na bapoche na ye baye komona baidentité na ye bamoni adresse na ye bayaka koyebisa mpa na bango ke non mwana bino asala accident aza na clinique universitaire na ndenge baparent na ye bakendaka na hôpital wana eleki quelque temps eleki koarrive ke ndeko na biso Gracie abukanaka colonne akoma kotambola na chaise roulante Gracie akoma kotambola na chaise roulante abimaka hôpital azongi ndako nde docteur après quelque temps ayaka kobenga baparent Gracie mpona koyebisa bango ke mwana na bino par rapport ndenge ya accident oyo mwana na bino akobota lisusu te na vie na ye mais ndenge aza wana bokashele vérité oyo neta aza nango soki boyebisi ye bokoriske boperdre ye akoki mpe kopike crise akufi bozangi ye mpe donc mwana bino akobota lisusu te nde na ngambu ya
pardon ya ndeko Christian eloko ni papa mso Christian qui ko remarqué 5 ans passés Natacha akangaka lisusu zemi te Christian mokonsusu alobi na Natacha bi Natacha na bali yo toboti Christiana 5 ans yango yo kangaka lisusu zemi te o geste eza nini po kotala bakamarade nango kutu baboti na nsima na nga bakomi na bana mibale misato ngai nao banda tobota Christiana eyokangaka lisusu zemi te ndi Natacha alobaki ono Christian nayebi mpe te soki eza nini baperiode na ngai namonaka yango normal makambo nyonso namonaka normal nazokomprendre te soki nazoconcevoir te mpo na nini Christian alobi bon problème eza te tokende hôpital toke kokuta na médecin nde bayaka kokende hôpital bango mibale mwasi na mobali bakutaki na médecin et docteur aconsultaki bango asali bango baexamen apesi bango jour oyo bakoya mpo bazwa baresultat les jours yango mpe ntango ekokaki baye bango mibale mwasi na mobali docteur alobi na Christian papa kotala mwasi na yo boye aza mwasi ya mabota mwasi na yo aza na problème te aza bien mais yo leka lobi soit zwa numéro na nga obenga nga naza na makambo moko il faut tosolola ya lobi papa problème yango eza nini oyo aza mwasi na ngai soki likambo eza lobango kaka na miso ya mwasi na ngai bi non makambo mosusu eza vraiment propre te ke madame aza wana ayoka zwa numéro na ngai obenganga tokutana tosolola biso mibale Christian mpe aye kozwa numéro ya docteur azongaki na bango ndako na madame na ye e Christian ki kobenga docteur na telefone bapesani rendez-vous na ndenge Christian ayaki kokutana na médecin wana babandi kosolola le médecin bandi koexplike Christian ke non papa kotala boye nazozwa lokola mwana na nga parce que nga mpe fils aîné na nga kombo na ye Christian vraiment jour wana namonaka modele nini nakoki koloba na miso ya mwasi na yo te yango nalingaki tokutana biso mibale mpo tosolola nde Christian alobi bon papa problème yango eza nini yebisanga alobi na ndako na yo est ce que mwana wana bozalaka ye na ndako azalaka mwana yo Christian alobi oui mwana wana aza mwana ngai alobi na baexamen nasalaki yo ndenge oza wana oza capable te ya kopesa mwasi zemi donc bandeko boeskize nga mpo na terme bamataka na yo ekufa na vie na yo okoki kopesa mwasi zemi te Christian alobi quoi ngai na vie na nga naza capable kopesa mwasi zemi te docteur alobi oui donc kende zonga soko zongi na ndako fandisa mwasi na yo tuna ye ayebisa o vérité papa ya mwana wana eza nani soit soko ozondima ngai te kende sala teste ya ADN mwana wana ozangi na ndako aza mwana na yo te alobi le jour yango nayokaki pasi nayokaki vraiment pasi kende fandisa mwasi na yo tuna ye aloba na o vérité Christian alobi car mon temps nazalaki vraiment donc na mimonaki on dirait mabele fongwama nakota kaka na kati donc na minute wana na nde komimona donc soki ndenge nini Christian ntango aye kozonga na ndako alobi natunaki nanu mwasi te ke papa mwana wana eza nani natunaki yango te nayebisi kaka alobi na ntango obongiselanga mwana tokobima madame atuni moko kene wapi na bino tokobima kaka ata mwana ngai na besoin tobima na ye na ndenge mwasi le lendemain nango abongisi mwana babimi Christian kendaki na hôpital ake basali test ADN ntango asali test ADN ayende kozonga na ndako jusqu'à ce que azela baresultat ebima kuna mpe bandeko Gracie mama amoni abombi tala botala kaka biso basi secret moko oki kozala lobi ke no secret no fo togarde yango oloba yango te mais ata tolobi tobomba toyebi te mitema yango nzambe asala biso soki ezalaka ndenge nini mama le jour mosusu abenga Gracie afandisa ye alobi na Gracie oza mwana na ngai likambo etungisaka nga donc eza déjà bane ebele problème oyo etungisaka nga lelo na profite lokwa papa na bino aza te tosolola mais soki nayebi su yango kozala panike te zala normal Gracie alobi mama nazala panike te nazala normal problème yango eza nini mama bandi nao na baconseil abandi na conseil et par après ayo koyebisa Gracie vérité
et Gracie accident au salakawana docteur ayebisaka biso ndenge ozana na vie na yo okotikala lisusu kobota te. Donc ndenge ozana okoma incapable, donc okoma incapable okoki kopesa mwasi zemi te. Na bombi likambo namoni na bombi na koki te. Yango lelo namonaki lokwa papa na bino azali na fandi so mpona koyebiso vérité. Ndeko Gracie alobi ya bon ndenge naza bona okoki kopesa mwasi zemi te. Mama alobi oui ndenge docteur ayebisaka biso. Mais eloko ezosala biso pasi otikali mpe kobota te. Soko mibotelaka ata mwana moko elinga kozala bien, mais na vie na yo otikali mpe kobota te. Nde Gracie alobi ah mama ndenge naza boye nga mpe na problème moko ederangeaka nga. Ndenge naza boye naza na fille moko na banda kovivre ne Natasha. Mama oyebi na yo ya banda koya ayo banda kobenga na ye. Mama alobi oui nayebi Natasha. Alobi Natasha akomaka na zemi. Natasha ntango aye koyebisanga Gracie nakomi na zemi na yo naboyaka ngo na wanganaka. Nayebisaka Natasha akende koluka papa mwana wana zemi wana eza ya ngai te. Mais ndenge balobi ke na vie nanga na kotikala suko bota te. Nakomi suko na posa nakende naluka Natasha naluka famille ya Natasha bapesanga mwana na nga. Mais ya pas eza nini Natasha abala. Et puis bacamarade ne bayebisanga Natasha abala. Ndenge abalaka na zemi na nga abota mwana mwasi. Siko posa nange komi famille wana Natasha azongisela ngai mwana na nga. Mama lobi Gracie likambo munene boye yo wanga na zemi mwasi abala akenda pesa zemi pa mutu mususu. Est-ce que mobali wana na facilité nyonso kolinga kopesa biso mwana wana to Natasha kolinga kopesa biso mwana wana? Gracie alobi mama soki kosenga to dédommager to te kata ndambo alupango to mbongo wana po to dédommager mobali wana nga nazwa mwana na ngai mpona vi na nga na kotikala na nga lisusu kobota te. Malamu nazala te na mwana na ngai moko wana. Ndeko Christian mpe ndenge asalaki test ADN résultat bimi négatif. Donc Christiana aza mwana ya Christian te. Christian kozongaki na ndako alobi Carmonta na transpira. Jour wana climat ezalaki malili menga modèle na toka donc na toki naye na ndako Natasha zotuna nga papa oyo ya kolemba boye mpo na nini. Nayebisi ye Natasha fanda na okosolola nde Natasha afandaki tobaki kosolola na ye. Nayebisi ye Natasha na minute ona na posa vérité. Et soki oyebisi nga vérité oza mwasi na nga nalingaka yo. Ngano tolobanaka pour le meilleur et pour le pire. Soko lobi nanga vérité nakoboya yo te. Et puis vérité wana toroyebaka ngo kaka biso mibale. Likambo ne kozala secret ya biso mibale troisième personne akoyeba ngo te. Mais soko yebisi nga vérité te eloko kokusenga na boya yo pe na fandisa ba famille na yo na expliquer bango problème ango. Ni Natasha bibo ce problème ango eza nini kasi? Christian lobi assuré nga nanu okoyebisanga vérité. Ndeko Christian tanga tuni Natasha yebisanga papa biologique ya Christiana ezalaka nani? Natasha lobi oh papa ya Christiana eza yo. Abi jamais. Nga non tokenda ko hôpital tosali ba examen docteur abaki ozana problème te. Mais ngai aboyaka koloba abengisaki nga abaki nanga naleka lisusu po tokutana tosolola. Yo ebeloko docteur alobaka nanga docteur ayebisanga ke no Christiana mwana wana aza mwana na ngai te. Nga naza incapable ya kopesa mwasi zemi. Pe les jours oyo nakendaka nayebisaka oke bongiselanga mwana tobima na ye ezalaka nde mpona ke kosala test ADN. Nakendaka kosala test ADN et résultat ebimaki Christiana aza mwana na ngai te. Soki ozodute barésultat yango yo. Donc Christian azwi papier wana bapesaki barésultat lakisi Natasha résultat vraiment eza bongo Christiana aza mwana ya Christian te. Mais tala kaka biso basi modèle ezalaka Natasha alobi non Christian est-ce que nga nakoki kolinga zemi ya mutu mosusu na ya kopesa yo? Christiana aza mwana na yo.
nazoloba no vérité mobali nanga Christian aza mwana na yo Christian lobi jamais nayebisaki oso lobi nanga vérité tokogarde secret oyo mais loko ozobomela nga vérité nga nakoki kofandisa famille na yo mpona koyebisa bango Gracie mpe na famille na ye baye ti na famille ya Natacha mais kokutana baparent Natacha bayebi Gracie alobi nga na ye kozwa mwana na ngai bango batuni mwana nini o mwana na bino ti kutu ndenge abalaka bongo abalaka na zemi na nga Natacha akomaka na zemi ntango akomi na zemi lokwa namonaki ke nazalaki nanga na possibilité nanu te na ndenge babanda koselanga deja bademarche nanga na voyage yango naboyaka zemi wana me nga depuis nasala accident balobi nanga nakobotaka lisusu te yango nayeba opesanga mwana na nga soki sifi kodedomange mobali wana tokodedomange na biso ye mpo nga nazwa kaka mwana na ngai mama Natacha alobi oza malade Natacha tikalaka kobala na zemi na yo te oza lokuta oza mpenza moto ya lokuta Christian alobi nalongwa kaka pa na biso naya na famille na nga mpona yo koinvente likambo moko boye boyebisa mwana na bino esika kaka na ndako ya libala na ye aya kopesa nga mwana na nga Christian mpe aye koya susu na famille ya Natacha afandisi baparent Natacha alobi mama bobenga mwana bino alakisa papa biologique ya Christiana parce que nga Christiana azalaka mwana na ngai te tokendanga na ye hôpital parce que 5 ans passé azo concevoir te toyo kokende nga na ye na hôpital tosali baexamen docteur alobi Natacha aza bien nga nde naza na nga nakoki kopesa mwasi pardon zemi te nakoki kopesa mwasi zemi te nadutaki nango naki kosala voir même test ADN ebimi négatif donc Christiana aza mwana na ngai te mama papa bobenga mwana bino bofandisa ye botuna ye papa ya Christiana eza nani ndi baparent Natacha place batikalaki babi wi soki makambo yango vraiment eza ya solo parce que Gracie wana ayaki aye kodeklare mwana na ye elelo Christian ye alobi Natacha alakisa papa ya Christiana soki eza nani baparent ya Natacha babengaki mwana bango bafandisi ye babandi kotuna ye loba vérité biso toza baboti na yo yebisa biso vérité nde Natacha bandi koexplike ke non papa mama otala ezalaka boye yango nakendaka napesaka Christian zemi wana mais Christiana aza mwana ya Christian te Christiana azalaka nde mwana ya Gracie lokola Gracie awanganaka na ye zemi yango nakendaka kopesa Christian zemi wana leta bazosolola famille ya Gracie mpe bakotaka te bakoti Christian mpe aye na bandeko na ye bandeko botala nanu botala lisolo oyo place ezokende donc ti famille Natacha azosola na baparent na ye Gracie aye directement na famille na ye Christian mpe baye na famille na ye bakutani tous les 3 familles bandeko vraiment ezalaki opesi mbwa boyi bitumbe bima place wana na ndenge ya kosakana te tous les 3 familles oyo nazoloba bino eza likambo ya solo basoda baya mpona kotia kimia mais non voir même masasi ebeta mpo kaka kimia ekota mais donc kimia etikala kokota te tous les 3 familles wana famille ya Gracie babi baye bazodeklare mwana baye kozwa mwana na bango soki isifi kodedomange bakodedomange Christian balobi ya kopesa mwana wana te parce que abokoli de 0 âge à 5 ans akopesa mwana wana te oyo koya eya nde basoda bayaki kokanga bango bamemaki Christian bamemi Natacha bamemi Gracie bakei bake kosamba nde ntango bakandi kosamba commandant alobi ngai comme conseil bozonga ndako boke kobongisa bakondamnaki premièrement ndeko Gracie na ndenge awanganaki zemi quelque soit badifficulté ozalaki nango quelque soit bazosala soki badémarche ovoyage oka koboya makila na yo te e bayaki soki na ngambu pardon ya ndeko Christian balobi na ndeko Christian o matokita mwana oyo aza mwana o biologique te papa na ye amonani yo calcule kaka badepense oyo osala de 0 âge à 5 ans calculer badepense wana famille oyo
bazongisela yo yango. Christian Palobi aza na posa mbongo wana, aza na posa mbongo wana te, ye akolibere mwana te, mwana wana akoli na éducation na ye, mwana wana apesa ye ndoi ya mama na ye, mokili koseka ye, bakamarade na ye bakoseka ye na mosala mpo aloba nini. Christian lobi lupangu oyo nasomba eza na nkombo ya mwana na ngai wana, lupangu nasomba natia ni nkombo na nga, ni nkombo ya Natasha, natia nde nkombo ya Christiana. Sikoyo lelo nga nazwa mwana na facilité ka bwe napesa, en tout cas bomata bokita mwana oyo nga nakopesa ye te, nandimi vraiment oyo koya eya. Nde papa ya Gracia atelemaki alobi biso toza ekolo tel, naoki kotanga na kombo ekolo wana te, naotanga na ngango te. Alobi biso tosakanaka te, lokola yo ozoboya kopesa biso mwana wana, yeba bokozanga mwana wana bino misato, ezala Natasha, ezala Gracie, ezala yo, bokozanga mwana wana lokola ozoboya kopesa biso mwana. Bandeko botala pasi ya mwana mobali oyo, botala pasi ya Christian. Christian le jour abengaka nga mpona korelate nga lisolo oyo, mwana mobali azolela, alobi la cadette de la presse nazoyeba te nasala nini, napesa bango mwana mpona sauver molimo ya mwana, tona garde kaka mwana ngo comme ça tozanga na biso ye biso misato nandima tozanga ye. D'autre part alobi lisusu kotala mpe boye mwana ngo aza na ye innocente, alobi mayele nange ezosuka nazoyeba te nasala nini. Ndeko Christian akendaka lisusu mosala te, ndeko Christian na ndako na ye abengana Natasha, Christian na ndako na ye akoma atikala kaka ye na mwana, batikala kaka bango mibale. Alobi nakoma so nalali nakoma deja kozwa basonge moko mabe mpona mwana wana, mokomosusu nalali nazolotake mwana yango akufi nazolela ye, nakoma ta mosusu nalali nazolotake batimo libulu bazoluka badindisa mwana wana. Donc na minute oyo mayela ndeko Christian eza ya kosuka. Alobi la cadette de la presse naposanaki pembeni na yo parce que nazalaka na habitude ya kolanda bemission raconte na yo yango wana. Na minute oyo nazoyeba te nasala nini, na garde mwana tozanga ye biso misato to napesa bango mwana ngo mpona kosauve molimo ya mwana. Babona atia na nga TV nayebi ke botikaka nga la cadette de la presse na bino te, pardon, commentaire au bosala kawana et ça eza bandeko bayaka baproblème oyo eleka deja bavi na bango kala bakoka kozela yango basolution te. Eza mpe na bandeko bayelaka nga masolo oyo eza kose passe na bavi na bango. Voilà, merci beaucoup. Et nayebi ke babona tia na TV botikaka ngai te. Donc na minute on ndeko Christian aza kaka na besoin conseil po alobi mayele na ye esuki azoyeba te asala nini. Vraiment merci beaucoup. Tokonda so na suka ya émission na biso ya lelo. Et premièrement nazopesa merci na babone nyonso ya tia na TV. Bon continuer toujours ko s'abonner na chaîne na biso, bon kozala jamais déçu. Et quant à moi la cadette de la presse, je vous dis déjà au revoir, bye bye, à la prochaine avec un nouveau numéro et des big dédicaces à mon président David Tchananga, le number one, Moubala Pembe et Mami Soleil. Mami Soleil à Suisse depuis Genève, Mami Soleil na Lingakao Mingi, sans oublier Eder Olivier Lebe, mon honorable Lebe Moubia Florent. Merci beaucoup, bye bye, à la prochaine.